Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Nest TV. Je vous aime très, je vous aime trop. Naza déjà na niveau ya Canada, lelo na zongi retour nanga déjà à force. Bosse pela puisque malgré absence nanga na sala ka toujours ba analyse na sala ka ba vidéo. Lelo na sina atterrir déjà Naza déjà na niveau ya Nakacha Colombie-Britannique précisément na Vancouver. Donc ma soleza déjà bientôt continuer toujours soutenir chaîne à chronique de Net TV. Alors avant kota na muzindo ya titre boti kotanga Inos B Tigre ya musique africaine azana concert au octobre le 9 2022. Concert wana azana invité moko sud africain comme on etich bakosala événement kitoko bobo sana tebiso na Vancouver kozala journée action de grâce. Donc soki na Congo pe eza action de grâce, c'est que Inos B akopambo la bino avec musique ne ya bien boyebi bien que azam musicien wa yemba ka bien aibi azam te ba spectacle azam musicien oyo azan na comique na kacha makambo salaka toke ne ko soutenir ye ozala golwa ozala bimutabina filé ozala spiritas ya héritier ba golwa ba goloise ba gladiateur ba griffe bino tubo ozala wana bola kisa bolingo na bino avec tri tigre ya musique africaine. Vite à passant, il faut naibi sabino pe ke nani bina filé avec Inos B fit ezako ya toyoki ye asali émission na papa moko boyazanga mayele tobenga kai soki popol soki nani basali émission na bango surprise alobike baza na fit bango mibale en tout cas eloko ya bien ezola ki sake jeunesse na biso ezo sangana ezo kanga mapenza main à main pour batombola pe kiti na biso liboso ezala te lokola ya bafali pupa oya ba diviser pour mieux régner ya nani mutu ya jalousie mutu atonga penza empire na ye ya lukuta na ba réseaux sociaux mutu atonga pe carrière ne mobimba autour ya lukuta toyebite soki ako permettre kozala toujours na a show aver bina filepo yeso mutu asali kambo na Inos B akomaka mutu ya kanda. Alors wana eza point d'interrogation to kochana makambwana esasele ke boyoki deja message nanga titre oyo boti kotanga on a tchikotia na vidéo à l'élo. C'est parce que ça n'a toujours. Je pense que, et comme ce que ça a mal chance, ce que ça a bonne chance, n'a ébité. Bah, agissement na lobango déjà, na ba vidéo n'a pas passé. Agissement yo sa Inos B. Agissement ya Rebo Chulo. Agissement ya nani yo. Moi si a fallu, ya premier moi si a fallu légitime nani Niki Menga. Agissement ya bas, batumi satouana. Mouvement na bango nyoso batala kango à la loupe bawaru batala kango à la loupe ba gera kango ba contrôle kango bazako traiter batuana à la loupe yango na lobaka toujours boza la prida na maloba bosa na lobaka na makambo salaka. Mais à plus de cela mutu na mutu azana liberté de choix, liberté à ko vivre, liberté à ko solola, liberté à sala makambo bandeko nanga bawaru soki Inos B a tie vidéo na ye na page na ye bozoya ko critiquer ngo pourquoi Rebo Chulo a tie vidéo na ye bozo finga ye azandumba mama ba papa wana mwasi ya batu mwasi ya Inos B bozo ko finga ye bongo bozo asika mama oya bota abota na fali bana mama ya bana ya fali femme légitime première femme ya fali légitime nani Niki Menga bozo finga ye atia poste bofingiye atia poste te bozo finga ye kaka ezo la kisa a combien de fois boza ba incorrigible na meni cho sika pona ngai atake gardien ya so ya ba griffe naza obligé ya ko répondre na ba makambu o boza ko sala surtout envers Rebo Chulo Inos B na Niki Menga ngana za gardien de so ya makambuana ofingi Niki Menga za mulaso aza mama aza mutu ya depression po fali akimaye mebino boza kobosa na ke Niki Menga mutu akimisa fali Niki Menga mutu aboya fali ezate ke fali mutu aboya Niki mutu aboya ye il faut pas ko changer ba histoire
Niki menga avec sagesse na maîtrise de soi na ye akipaka makambu na bino te mais bino bozo bomota botala na mama na bino ninga salaka botali ba botala ba video oyo mama na bino asalaka nana ke che pasaka a force ka relation na ni na fali pupa bomona ka te ye mtu akanga ka fali ye mtu asimba ka fali bomona ka jisma ya fali fali asimba ka ete fali asalaka moya ko ya ko échapper na ba makambu ya mama na bino. Bomona kangote na présence bomona kate ki falias akipa ka penza nana ke chapete et puis bino boza ko sepela na mutu lokola na soki nana ke chape er boza ko kumisa e bozo finga ba bozo finga barebu bozo finga ba nikimenga bo fingi bango pona ye mama oyo za incapable ya ko gérer ba famille ya ko gérer bana pona ye bana ya kote kuna eza bana ya falite. C'est maman boende bozolinga sika bino soki bo komi na situation wana ube soki situation ya bo ekomeli bino boko gerango faso o maman aza ko gerango boniko sika likambu oyo na yeli sika lelo na emission oyo na yeli makambu ya o etali rebu o baza ko benga honorable mwana muke akoki kozala mwana ya nana ketchup mwana wana azana aja bana ya nana ketchup. Ebo za kufinga ye. Bota la kape esika mama na bino auta. Mama na bino renani oyu. Saratola aloba yango deja. Saratola asukola mama na bino. Saratola bimisa ba realite obiso toyeba kite. Saratola aloba ba verite onano totika la koyoka te. Aloba yango ba realite wana ezana ba rezo sosyo. Ba video wana batutu batala yango. Ba video wana batu nyoso ba yoka yango. Ba video eza na ba réseaux sociaux ba tupe misusu ba kanga ba nini ba télécharger ba video bazaka nango na ba écran na ba téléphone na bango na ba laptop na bango na ba iPad na bango batu bazana ba biloko wana nyoso bola kisabiso ba preve oyu bozo kuta nango na nani na mwana na mwasi ya inosbi rebo chulo ba preve oyu bino ezako la kisabino kia za mwana mabe azotambola mabe bo kompare ba preve wana na ya mama na bino nana ketchup puisque bo banda ko chape ba komparezo mwasi oyo rebo chulo mwasi ya inosbi aza danseuse aza na ba aza musicienne aza chanteuse aza figurante na ba musique ebele aza pereke na ba studio mwana wana bota la pression aza nango atake musicienne atake figure publique bota la pression ya batu wana combien de batu bazana posa pe baya ko détruire foyer ya Inosbi combien de batu bazana posa baya ko ba déstabiliser Inosbi mais mwana wana aza ko tenir coup na age na yaza ko tenir coup bo sepela kutu bo zalab na esengo ko mwana Inosbi abeti mu plus de 2 ans na mwasi wana 2 ans ce n'est pas facile donner ya ba star ba bazana no ba jeune bazana ta ko se découvrir bazana no na age ko se découvrir mais bazako andire ba pression o ezako leka na vie na bango bazako andire pression wana et puis o mona mama moko bo na niveau ya poto tellement que depression le kiye musala zoza azangi musala tam su mobali ya kimiye bana azoko ka ko gérer bango te azako se défouler sika na kombo ya rebochulo o eza parti 1 azo sala na ko ya nango soki na kosala ta 10 parti na kosala ngo pona la kisabino ke mwana oyo azana maturité moko ya kosakana te. Moi si oyo tota bota la entourage na ebota la pression jeunesse aux entourés na moi si wana bango so ba célibataire bazana posa ya kubima meskarebo abima déjà et puis aza ko vivre na mobali ya star mobali wazana aza pe na manzaka aza ko konza musique ya Congo na niveau ya urban mobali wana pe aza ko tenir bozo ba tentation kombia aza nango na age na ye na siksio aza nango bota la pe rebu na age na ye na siksio aza nango ba tentation kombi baza ko andire baza ko katisa olia ko soutenir bango koloba bozo boza makasi boza fort ba papa ebelo baza ko finga bana oyo ba mama ebelo so bokomi na situation ya muke kaka oyo rebo aza ko enjoy bomekika bisengo ya vie oyo rebo aza nango bokima ba foyer na bino bokokima ba foyer na bino me bana wana couple wana
baza ko andire ko finga boza ko finga bango baza ko andire baza ko mela boza ko chola bango baza ko mela boza ko critiquer bango na position nyoso na age na bango seza ki batu misunde bazwa ba crise cardiaque e boza ko lakisa boza ko muta sali penza video ya ko finga rebo chulo mwana muketa musoza mwana na yo ozana aja ozala mama na ye ozo finga ye ozo talate na situation ni rebo azana ngo situation nini azo sale la makambwana eloko ne loko zaka na situation nango soki lelo za ko finga rebo atake mama ya foyer azape na mobali attaque danseuse attaque makamuza na position nango inosbi aza danseuse aza chanteur aza papa aza pe parent aza na foyer aza na ba responsabilité belé belé soki ozo ko critiquer tolo ba par exemple lozo critiquer inosbi oh musique non lelo esali nete ko chiter critiquer musicalement aza normal puisque aza musicien bato ebele baza na ba point de vie ko pesa po musique na emata rebo chulo tomoni mikolo yo miziki na yo faso za koyembela mungongo no tamseza boye meka ko change ba conseil ya boende ba pesa ka batu ba musicien me yo za koya ufingie mipende za boye alati elamba ya mukuse me mama yo lata ke elamba ya mukuse ke papa yo sepela na basio balati elamba ya mukuse ke kaka ya rebo nde makambo chala mwana zalaki bazalaki ba kobimana ba president wana tozoko bozoka ke azaiso mwasi ya mzee Kabila me azako bina uzomona pena mupende libanda ce n'est pas un problème ba mnani mutu mwasi lokola Beyoncé mwasi ya musicien aza figure publique rebo chulo pe aza mwasi ya musicien aza pe figure publique rebo aza moyembi aza requin aza mannequin même chose na Beyoncé Jezi aza meme ndenge moko na inosbi bango tu ba yembi bango tu ba producteur bango tu ba compositeur bango tu ba influenceur me yare bonde boza ko zo la tape nda ko finga et puis boza ko bimisa motif ke bino boza ba bantu nani mutebisa kio ke bango baza ko vivre vie ya ki bantu nani mutaza ko bimisa bino ke bango baza ko vivre vie na bango selo ba bantu Bino bofani na poto, boza ko vivre vie na bino selo ba européen, selo ndenge osepeli nango. Bantu nini azay kolata elamba. Ba bantu akala bazay kolata so ba biloka mike mike, umone akangika mabele na barena ya bo suka wana. Ba bantu nini oyo totbotala ba bantu na biso sele akala. Bantu nini azay kolata sapato. Soki lelo oza kolata sapato, oza ko mebenga kana na comportement ki bantu seko zo kosa. Bantu afandaka na Congo na ba Afrique centrale kuna bantu afandaka na poto te soki ofani na poto o s'intégrer ozui téléphone oza komibenga kaka bantu ozokosa puisque bantu ba se comporta ka bongo te bantu ba vivra ka bongo te bantu bazalaka na téléphone te bantu bazalaka na radio te baze ko vivre vie na bango ya kala ki bantu ya lelo eza ki bantu civilisé ki bantu ya lelo eza ki bantu évolué ki bantu ya lelo eza ki bantu ya nini ya 21e siècle bantu nyoso lelo balataka bakupe bantu alataka ba jipe ya mukuse bantu balataka ba mini robe ba mini jipe soki lelo rebo alati mini robe alati mini jipe pona bino za problème mais bino bana na bino bazolata mini jipe bango baza ki bantu na bango za normal botala makambu nana mama na bino asa alataka botala elateli ya mama na bino wana pona ye aza bantu ala kisa mabele na public aza bantu akene na Turki batonga tonga nzoto na ba plastique plastique po mabele ko maminene bimembo vimba pona bino sasa aza bantu mesoki ekomi tangu ya rebo asali photo akangi photo na ndenge ya publicité aza bantu te pona ye aza bantu te pona bino bino nde boza ko décidé nani aza ko se comporter lokola bantu nani aza bantu nani aza ko se comporter lokola muta za bantu te mais bino boza ko sala ba émission comportement na bino elobeli na bino za ba bantu te bantu nini o boyoka aza ko finga mwana aza na age ya mwana na aza ko finga na réseaux sociaux bantu nini bazaka na réseaux sociaux ero za ko sala oza ko vivre vie asika tika bantu ba vivre vie asika na bango yo soko zo sepela na elateli
ezaleli comportement ya ya rebochulo ozo sepela na ngote c'est ça ne regarde que toi ta musukana na 1 million de personnes yo kando za kusepela na ngote elo elo essentiel na vie ya rebochulo elo essentiel na vie ya inosbi soki bango bazo yokana bango ba décider loko ni bakosala soki inosbi azako sepela na elati ya rebochulo sika bino ezako gérer ezako déranger bino na nini soki inosbi azako sepela na comportement ya rebu as in ya bino nini na video nini ndebo moni inosbi azako se plaindre video nini oyo botali penza na ba réseaux sociaux soit na secret ezika inosbi azako sepela te na comportement ya rebu bola kisaka biso pe ba video wana ba video ezate so bo moni inosbi na rebu ezaka ka bolingo ya sika wana ezapena oto benga ka banini ba fait de l'amour ils ont des affaires de l'amba novelas mais pas ya fali na nana ni na mwasi na ye bota la façon ba se comportaka on dirait tomina njeba yokana kate façon bo mona ka bangona ba na ba réseaux sociaux fali atika la jamais ko asimba kate bo basaka na kate nana nda mitia ka toujours ami djembi saka toujours pembeni ya fali bota la kape ba vidéo mais yango bolobela ka yango te bolobela ka makambwana te. Et puis na ke na nazolo belape ba bande ko na biso oyo ba youtubero ba sala ka ba émission na bango erboza ko sala ba émission pona rebo chulo boko ki ko lobela ndenge bolingi mais soki bato balingi ba lobela makambo na ketchup bozolo ba wane za makambo a vie privée awa makambo a vie privée zate eloko eza na réseaux sociaux eza vie privée eza déjà vie publique eloko nyoso ba tina vie na porter ya batu nyoso na réseaux sociaux eza likambo privé eza publique bolobela ka yango pe rebo chula che photo na ye bolobeli nana ke cha patie ba photo na ye na ba Snapchat atie mabele libanda bolobela pe yango il ne faut pas kozala deux poids deux mesures pona batu oyo bokolobela bo critiquer pona ba misusu bokolobela te bo critiquer te pona bango c'est normal pona ba misusu c'est normalité pona fali c'est normal pona inosubi ce n'est pas normal fali yango ale sabino nini fali asala bino nini pona kolukisa nombre de vie kolukisa visibilité na réseaux sociaux to yebi ke batu nyoso bakoma koleka na kombo ya kukumisa ka fali il faut lobela kaka makambu contre soko ke contre inosbi contre rebo déjà bozu ba bozozwa ba visibilité et pas ba et pas ba wari soki wana nde point na bino ya facilité ya koya kufinga ka bato c'est bien bo sepela na ngo puisque erbo za ko sala bongo boza ko permettre biso pe to toucher mama na bino biso boza ko permettre biso pe to yela mama na bino. Puisque nan biso to yebi ke mama na bino za ka kitoko te. Biso to yebi ke mama na bino azamu te ba chirurgie plastique. Biso to yebi mama na bino nana ketchup azala ka kitoko te. Ata soki a forcer na ba photo na ba makeup ba mascara azala ka kitoko te. Biso mbuno bo mona pe mutu po le kana telefacha ba mascara ba masque. Masque ngi ko loba oza ko masque oza ko ka ko cacher vérité sima ya la beauté wana. Longola mama ketchup, longola na baba biloko wana, mama ketchup, longola mascara, longola plante. Tondi mayo tiango sika na ba réseaux sociaux. Longola plante, longola mascara. Tiasika photo na poto ndi mayo. Parce que biso to mona déjà rebo chula longola akata suki. To mona e sa plante tomona ye sa mascara tomona ye mutu nyosa sepelaka na mwasi wana mutu nyosa lobaka mwasi wana za kitoko tomona nikimenga plante zate tomona ye na beauté na ye naturel mwasi kitoko bayebaka ye na bongo sika yo totikala komona yo te na plante ozalaka toujours na ba soit ba mèche soit plante soit perique et avec ba mascara ebele na elongi mama bande kuna yo o oza kotinda baya kofinga ka mutu lokola rebo chulo na mukuse rebo chulo rebo oyo oza komona rebo azana age ya bana na azana mwana muke azande na influence munene azo abima deja na age ya bana muke abima deja kala abima na ba video ebele na ba clip ebele akota na ba studio pamba pamba akoma rekemba maneke na makambo ebele na age ya bebe na age ya bomwana aza age na binote aza age na nake chapete bokende botika makamba ko se mesurer na mutu lokola irebo chulo rebo chulo zana aleka ba niveau azana ba nzembu na YouTube na ye ba nzembu zana ba million de vues na chaîne na ye eza chaîne na mutu te na chaîne na ye
azana ba 2 millions de vues ba 3 millions na ba chaîne na ba nzembu. Alors c'est une femme qui fait la fierté ya musique na biso. Aza femme oyo na banzele basi ba yemba kana Congo ba kombe bazolo bela bango baza kombe a part Cindy le cœur nani mususu baza kolobela a part Rebo na musique na biso kaya ya na côté ya basi ba kombo eza ebele bokolo ba Claude Bakisa bokolo Tatiana bango baza ebele ba yembaka mais en plair oyo baza nango par rapport na ya nani Rebo chulo différence ezali bango tu babeta ka ba concert été wana ba vérité mais soki ba lobeli makambo ya Rebo batu ba yoka ka ba lobeni puisque c'est une femme azana influence makasi par rapport na bandi ya ba chanteuse nyoso na Congo presque parce que na ba clip boku mona ye ata soki ayembite azana clip ya mutu ata soki azana clip ete tamso ko yemba bomoni clip ye na San Marino azo yemba bien azo intervenir bien ayemba nono na Inosbi kitoko pepele kitoko mbote kitoko nani kitoko banzembu yango wana botika Inosbi a vivre vie naye botika mwa nani Rebo Chulo a vivre vie naye aza niveau ya nana ketchup te aza niveau na ite ava boze ko comparer nana ketchup nani kimenga bobangi telemake bote ni kimenga ele ezako bomaye na age na bango bazana ba 40 mais bote a 40 ezako PTC nana ketchup ezako PTC fort e bongo sika mwasi o azana ba aza a peine na ba 20 ans azako nde ko enjoy via age ya 20 ans yo kanzoto ya mwasi ya 20 ans comparé na mtu aja 40 ans lokola na ketchup bo comparé ngo nini banzoto nzoto ya mama wewe ko za deja kilo makasi ya Rebo zana no mpete toktika biloko wana n'esprit ya bien o za volume 1 volume 2 ko za la volume 3 volume 4 volume 5 soki bo fingi kaka Rebo ata na commentaire moko tokuya na biso na ba video ebele poto faire ko to sape faut qu'on impose respect na couple ya Inosbi faut qu'on impose pendant respect na couple wana parce que eza couple pona nga eza exemplaire na age na bango baza ko tenir atake ba star baza ko tenir ba pression oyo eza na entourage na bango pression ya jeunesse pression ya ba musique ya kozala ba star ya kozala ba figure public baza ko tenir a 2 ans ou 3 ans mais faut qu'on en tout cas chapeau bana batu wana ke bana bino ba waro bo ke bana bino ngam le gardien du temple gardien du sceau ya ba griffe na pesi bino tu ba mbote tozana ba griffe bino tu ba griffe tu bo kende ko soutenir musicien na bino le plus célèbre le plus populaire na mini chuyu na chez Temba ekozala kitoko ekozala penda ba ekozala musique ya Congo bien puisque tozana invité wa uti Afrique du Sud ko honoreye na mboka na bino ekozala bien mukola ko bengi sa pe Inosbi na Afrique du Sud as yepe apesa Inosbi chaleur o ya kozwa na Congo ngam tu na bino toujours Gilmas na kacha chronique d'Inès TV na lingi bino true je vous aime je vous embrasse et à la prochaine bye.